Charles les cochole bembande wona etoni ba maladi misusu ba misusu ba ke mutu abokela ka maladi te ata ba bokele maladi ezwa yote ezapena ba dimanche moko neti dimanche ke ba église osambeli to ba tamasumu menza ba dinga biso ka bongo masumu abona hande abokela ba maladi apesa ata mingi na nzambe te pona ngane na mona pesa ate mani ki voir même ba chroniqueuse mususu bazwaki lamba ya mwana bakenda na ngona ngaba bato baza kwa kise mani ki no yo kapasi mani ki azamba rando belé na internet no asali kamba boite kwa kile valeza mbas ni malade en PC elle godo asa Abonnez-vous massivement sur la chaîne Lisa Queen TV. Bayoka Douleur, parole de bien affilée. Mesdames et messieurs, bonjour. Chers amis de partout où vous nous suivez, je vous salue. Abonnez-vous sur Lisa Queen Télévision. Et bien, chers amis, tout ça dans information, on a internet, ça passe. Banda avant-hier, si l'élo. Dans cette émission, je vais vous dire que vraiment dans plateau parce que les autres ça passe. Il va dire d'abord à sa camarade que je salue en passant d'abord qu'il est malade. Il paraît que sa maladie, il y a les gorodo, quelque chose comme ça. Ce qui n'est il y a les gorodo. On a pas de maladie à monter. N'a nous peine à yoka monter. Et puis si passe, j'espère Maya là s'il te plaît soit qu'on balance vidéo j'en ai dans le baboye. Maintenant sur mon la chaîne de Moni, d'abord qu'il va dire maladie. Il y a moi on a nazalelo, on a mon côté dans sa analyse. Et ça émission pour y avoir ses côtés là il y a ici ça me font bien. La Suzine Marto me comme pourquoi qui montait ma belle internet na ma fille à Kinshasa. On a loi na basabe midi à ma belle non to Moni il y a niveau ya boité. Est-ce que monter ma belle na Congo comme profession? Motema mabe ya ba congolais comme inné comme nini ozu pena transport OK soki ba Congo soki mboka nini to atapanga ngasima ndako na bino OK ko bebisa moninga vraiment ce n'est pas gentil. Et bien chers amis pour joindre l'utile à l'agréable je reçois Cynthia Mofongue sous Neymar. Néanmoins je ne peux pas commencer cette émission sans pour autant saluer le sponsor de cette émission Paolo dos Santos l'homme qui lit la parole à l'acte. Pourquoi pas Audrey Matadi Motema ya Annie à la reine mère H. Cynthia Mofongue bonjour. Oh, bonjour Lisa Queen. Bonne santé. Ouais, je vais bien par la grâce de Dieu, voilà. Bon, j'ai Paolo dos Santos solo. Guerrier. Suzinema. Les amis qui me D'ailleurs, on a bombe mpende vandio pesi on est. ah tat izabona mkolo na moko avec Ah, ngom mpende suzi on va bomba bomoni hein. On va bomba vraiment ça lui so bien. Pour ça la mawa l'autre bito epona bona sengote. Bandi obiso so to yebi to ça na groupe moko ça comme groupe na bisa Lisa Queen TV. Nicolas le chanteur ça ko wati baba qui est malade ici. Ah vraiment, c'est stressant. C'est mawa. Omoni tant on a moni no premièrement vidéo. Tant on a ces vidéos on a tina sukate. Avant on a banana ko décortiquer les solo oh. Merci non espace qui toko bomoni toza awa na plaque aduna na palanka. Donc tonton Moui a soli kitoko. J'oublie encore les noms et puis Onyx Pedro Diendolo Maya. Voilà. C'est son nom, le boss de Sika Otozali. Voilà, donc c'est stressant par rapport quand moi j'ai vu les vidéos à question, Lisa Queen TV, donc Naoki Zotomalili. Quand on entend la vidéo, il y a Valdi, donc on aussi sa vidéo, on a télé, on a un thème bato ba ota la vidéo on a tina suka ba ba bato pe ba sala mabe. Sauf vraiment oyebi ma bête, à part ma rambo to y la internet peut-être ba crash ba nini. Na 8 ans on a la vidéo. Lisa, mutema mabe existera na mokili. Na yebiso tina poswa mutu siko Valdi la tikilota rouge. Na katine sa ndenge nini. Ozo comprendre. Pona nini kokoma tina niveau na yo sala moninga eloko bongo. Quel que soit en qui non to sala non, quel que soit problème en to sala non ba makambo ba makati. To mona na ko to ba banani oyo VK mobile anani oyo ya Amida na jibe ba na ba rando me ba koma na ba problème ote. Vous comprendre? To mona ke ba bo dire ba mona ba ngom mtamtazana mesures de sécurité mais non, bien sûr mesures de sécurité. Lisa, maladie po ba kwa ke la ngomutu, atoza na mesures de sécurité. So esenga ke ezwa oyo ezwa yo.
bamaladi misusu eyaka mpe ndeti ya bavaldi bongo emonanake valdi no asala mabe te na mokili mais baporte d'entrée ya bafamille mpe ntango efumami maladi ezwa yo quelque soit wana sécurité mo ya ndenge nini ocomprendre mpo bamaladi misusu bato misusu balobake moto abwakelaka maladi te ata babwakele maladi ezwa yo te et apprendre biso tant tobimaka na batongo tant tosala bacrash yango télévisé toyeba ata otyo ono du père et du fils. Moi je condamne la famille et puis je condamne aussi Valdi. Dans quel sens? Si on commence à point wana Valdi ata au nom du père dis-nous offrande au Tchabate. Te Lisa et ça n'a pas maladie. Tout le monde a battu misusu ba bien sûr. On a déjà ça bon malgré maladie des yeux ça c'est ça m'a protégé c'est quelque part avec ça existe. Ouais, ça existe par rapport à la rumeur. Vous comprenez? Par rapport à la rumeur ndenge zobima. Malade à Valdi, ba misusu ba lobi maniki. C'est ça non? Donc comment place on ndé ba lobi maniki sous cinéma. Odale mon internet. Yo za me oza mingi chunwa. Yo za mingi chunwa. Bon, les gens queen ils ont beaucoup de questions qui chantent donc mon net c'est loko o salami pas frère na biso Valdi tango donc ils ont le mot choquant ça mabe ils ont té à biso donc pendant nga été ngai ko quelque sala mabe et ça peka mabe pendant ko matina niveau pour ko voir que moninga malade ou même que ekoki ko meme na liwa donc et nous là c'est que tout se basé pe na nzambe ti to sa baranki na biso bote ba ke nzambe mazali ezaka te to luka nzambe tango to moni mabe komi pemento ba boki lo malade faut luka nzambe non ezapa na ba dimanche moko net dimanche au Québec église au sambeli to ba ta masumu menza ba dinga biso ka bongo masumu na biso masenga ka ne tamo ya mukira ne fiske tamo ya mukira tamo to ya rosala ba réseaux sociaux na biso to za tamo la hier au cause de 2 heures de temps fante ba boy ko saka na WhatsApp ba ko ozo développer na kuna mais au moins la Bible so simo ka 5 minutes le mo ka poni wani to pesa na ta ya nzambe na nzambe abona hande abokele vanti malade ya pesa atami na nzambe te pona ngane na mona pesa ate pona pa ngana sola na yebika pesa ko mingi za soso nene nzambe ko za sola te na ina ma prière lo monde ngana ponga na sola ne trop to luka de nzambe biso surtout biso ba internet to luka nzambe muki to za bena tawo ka ba kisongi to yeba sinza sana kinini rendo ya sinza na nonjezo kende nini liza kwini kutu ba finga ke nini to za don tape nzambe to pesa ate tape nzambe to pesa ate donc ezaka ke non to landa sunzela nzambe ezo sa biso la droite soit zana papa molimo no moko oyo zana yeke non père spirituel no landela ko ba prière oyo moni okokana yo te o comprenez ça bonnet par exemple o benga pia na bengi pasteur na ngai ami se face à pasteur boni na mikolo ba zo landela na bengi maître na ngai Fabrice na bengi maître mikolo na pinda ça ne va pas baba mama na te banga na te ba zo sa Arnaud Dinguma te Arnaud Dinguma je te salue là donc Arnaud Dinguma za ami na nga to za libanda makamuna salaka mais so pena moni misala mabeko te azaka mutu Arnaud Dinguma donc du père spirituel yes vous allez soucier ni pas vous allez père spirituel pas compliqué mais c'est l'opino mutu abokele vanti malade est-ce que ça la mutu internet ça va flash internet to am supesa mutu mo vie privée na ye pour à part mon internet ça va vie privée oui que cosa pena rancune na vision mon pauvre voisin mon cosa pena rancune na maman famille mon cosa pena rancune na master mo hors internet mais les cambo salié et sali que abokele malade pour la bino malade j'ai aussi internet to ça les banda ya internet Lisa Queen par là ce que je peux dire c'est quoi et ça on a pris un exemple avant la côte en dessous là des petits sauto ça to les là pas faux compte biso to ebike za la biso biso bato internet mais les autres découvrir ba faux compte za ko tout monde mwa na melia mona na raté na internet ya za la raté asimba ka micro te ba DJ ba boka kete ba misi ba boka kete mais ça faux compte on se comprendre cela veut dire aujourd'hui on a accusé que c'est Maniki par rapport il y a discussion il y a Maniki de John na Valdi tout le monde qui a na internet ne baswana ki parce que bato baza ko accuser Maniki no yo kapasi Maniki azaba rambe belé na internet no asali kamba boité Maniki voir même ba chroniqueuse mususu bazwa ke lamba ya mwana bakenda na ngona ngaba mais Maniki azongisa mabete alelaka na komba mamwili soki ma kipa vita ozo comprendre siko Maniki ana mwana ya mobali lokola Valdi afanda ka tout chano na tout le monde no micro Maniki ana mama
ayebi peke nana bana na ngai ozo comprendre Lisa maniki azoka vadi quelque chose maniki mwana no amanka ete amakaka epe siko azoka vadi otali no na place mwana mobali te maniki te c'est que moi j'ai bien compris oh lobi na landela ki ba enquête parce que biso bo koleka il faut kolandela kalika na source Vadi a un problème avec son ami camarade ne moko boy frère moko boy keko frère wana bana ba rando na Vadi parce que na mincho Vadi ana matete ngape yo ebika matete ozo comprendre frère wana po Vadi za mwana kisensu mwana kisensu na mincho azipa ko na bana matete po ba landela les malades Vadi ana rando na camarade ne moko boy camarade ne wana. Ce que moi j'ai bien compris, à profiter des cas na maloba manike parce que babi le miroir des oreilles. Toi il va rappeler ni toto soit na balinga ni to bimisa. Pour ka manike alobaki yo zeno like so zelo omona. Master pe wana kamila Vadi moi ketu atali ke manike da lobe loka bongo azui mama ji ba Congo anyati bo. Azongi le papa ndenya ya mba tunyo sobaza kwa kize maniki c'est pas maniki parce que so ezaki maniki aba rando bele babe banana batu bele po ni maniki asali Karine mokonti mabele pour Karine mutamema elamba maniki na ngaka po mama iyi po ani kutasali etalo barakaka maniki mutu mobwe alwa yo alobi na ye mais quand na mutema eza na ngote utika kwa kize mama batu cinéma pour na yo eza mutu internet to libanda internet eza pendama ndenge Cynthia otukoloba na barankine mosusu oyo tozalaka nango yo moni kake no naza rankine na Cynthia peut-être obosanimo inconnu moko aza na monde internet te alielako mare d'amour donc ye mpenza akangela o motema ntango osola mais ye mpenza akanaka me ntango moni kamwe kokobima discussion entre nous bata presse ye aprofite na maloba wana surtout komenace motu na kolakisa yo ye paza kingani a promettre de likambo c'est que ngaso na sali na obima innocent yo bato obakende kotalisa pourquoi bokende kotalisa batanga bakombo batanga bakende pona ngai na bige bango ba yebi mutango oui ken piana tanga lobi parce que ken piana soto landeli interview ya ken piana bien ken piana a bien soulevé parce que abi comme tapito pale ma mususu aloba a comprendre ngote ne bandeli ya banda ki bien abi mutabwa keli Vadi malade akende ki ba Congo na ba Congo abwaki azusu moto moko po ba Congo ngata ba Congo parage ba Congo te ya ba Congo tali ya kati akoti na kati asali makambo o babwaki li Vadi za mbas ni o malade en PC ya likolo asali ama pa zombi soki daki maniki de John de baza kwa kize pour ça na analyse avant malade ya Vadi banda est-ce que maniki a voyagé qui akendaki ata Kimpese to quelque part maniki osaka be mission non mais ko kende ata Kimpese goza akoko voyage mutabo yeba te Lisa sali maniki akoko kende ba ko mutu ba monete bien sûr Lisa omoni voyage ni ko za voyage faut mta choisi bien sûr mais ba Congo ngo bezalaka ko kende ba Congo ba maniki ba koni na RDC ye bango ke nde ozalaka na liso ningo kende ata msusu populaire eza na deux personnes ka bamonaki Lisa tomonaki na kata taxi bato mpe ma bayebi te kasi te napesi wana exemple manike sikoyo so manika deplasaki akendaki ata ba Congo parce que nganga to paster alobi bien mpo na ndimi te batalisi ke epa paster mpo bakepe na bikotakota batala maladi wana balobi bien ke mutu abwakeli akendaki ba Congo toyebi te so ken piana alobi yango parabole. Oh, comprendre la parabole. Parce qu'il y en a aussi des gens qui chroniquent sur Internet, voyage. Parce que malade, il y a des salamines. Voyage du Bandamoka. Je pense que les Dubaï vont être malades. Il y a. Quel bien fait avocat le malade? Il y a. Est-ce que lui qui ne va pas tout plus battre? Malade est partout. Vous comprenez? Surtout la Chine, on a l'Inde, on a Dubaï, puis malade, c'est Bangamakashi, puis Bazakuna. Ce que par là, ce que moi je peux dire, c'est pas maniki. Donc, quel sens là, à mon avis? Et ça m'a niqué des poids nini. Mouton a vu passer au bord, a vu passer à moi. Tu penses que tu sois bon à la tomate, il va passer à banane. Lisa, au moins quand tu les cannes à TV, boy. Parce que mon thème va bien, ils ont l'accès. Ils ont que mouton va passer à moi. Tu les as dit que pour nous avoir accusé maniki. Et là, tu me sous azar mbana, mais ça mon thème va bien, na bana baninga. Tu comprends? Ceci n'est pas la question de bon. Oui, Lisa, mais par rapport, au moins, mouton a ça mon thème à ma baie de naissance.
okoki ko cacher motema mabe no na kati na TVR na image mosusu mais ovanda ka na bato babeni bon yebaki motema mabe no parce que quand les rumeurs ont sorti celui qui eza maneki na tonga lelo tunge to la mgalika mosusu parce que malade ya Valdi bandeka lobi te vidéo de bimaki lobi est circulé na internet quel bien a bien soulevé que ce qui Valdi kokufa alinga kufa le 1er mars c'est-à-dire malade wane bandede bandaka oso comprendre tant on est comme pas le 1er mars na ba mikolo nyonso oyo malade bimi susu nde makasi. Si par là, c'est que moi je peux dire que c'est pas Maniki dans quel sens. Maniki a moi na mukolo. Maniki peut garder internet na intimité de na mono. Maniki a na porte mutu ne to mona ba banani o na poto ba la ka na porte mutu akati social na zone non na Maniki a zoksi mutu te. Aya ka ache téléphone na bantu ko ganga gange ganga sisi ko pese moi $10 $20 na ke. Parce que niveau qui nous mama bien na pour Maniki na konga na ba basala ba mabia makasi. Mais azong ça ba façon na te to yo ka pete. Ka lelo ya mutu ya libanda oyo baoloba make camarade ya mutu ya internet mais Maniki te mutu mosusu soki mona comprendre ke Liza Queen eza ke Valdi aza pe mutu aza na makila na mai aza pe na baranki na ye libanda internet aza pe na moi nde toza boye eza bato bepe asepela biso te eza pe karte bato internet eza pe kana baba na quartier boye Liza Queen basepelaka no pete okomprendre mutu mo bafande mpe balengako kaka te mais bosola pete na biso asala mabe ezwa yo ekozwa yo siko ezaka ke noto maladi eloko ezwida mutu likambo esalemeli mutu tu auta point de vue na ye siko imagine ke mutu abokele maladi yo mpenza oza mutu oza motema oye na yo ozwi mpe telefone no bandi mpe kofilime ndeko no mpe ndenge aza maladi bongo oposton na bareseau sociaux edaki motema beti ezaki motema beti siko ntango osali bongo osali mpo na nini ezaka ke no mutu oyo asalaki likambo wana nde keni mpe nauta koloba atindaki mpe espion na ye voilà atindaki mpe moto aye kosala bongo yango moni siko bavideo na eza partage tozopublie yango eza bien te tozobebisa mpe réputation ya ndeko na biso Valdi yango moni moto asali ye aza mpe kazingazinga na ye azozela mpe liwa na ye akufa mokoloni ape mosika te azaka na bango wana aza pire ye aza proche na ye mpo mutu mpo asala mabe auta mosika te azaka mutu aliaka na yo mutu asali Valdi mabe bongo azaka mutu oyo ye apartage makambo na ye basekret na ye jalousie siko emati ye makasi yo moi Liza Queen ata bapromettre epa Paul du Centre de guerrier 1 million bongo na motema nakobomba babwakioza vile pesa vyo pesa Liza nakobomba ngana aloba na ngai ngana alobaka nakoloba biso internet fonctionne bon parce que nga nayebi mpe ndenge na telema na vie nayebi ndenge na telema nayebi ndenge na telema nayebi po mutu na mutu ayebi position nde atelemela parce que na bamabe oyo tosala mokili bamabe ezaka te ya internet kofinga tolinga mpe bamibali ya bato bajournaliste mosusu ya ngola namonaka bane pasaleki bakwakelenga mbasi na libolo na opita parce que oeskizenga mpona terme kolimbisa vraimen susi nazoki su place oyo olobi bazwi video bafilme Valdi ya obatama te toloba te ke motu abimisi video wana filmaki Valdi inconsciemment te video oyo ezoleka liboso na biso totala awa elakisiki baofilme Valdi aza conscient parce que aotyapa maboko boye azolakisa tie motu akitisi donc azaki ayebaki te baotya na internet peut-être afilmaki atindelaki mpe motu moko boye mosusu tala maladi babwakelinga siko mosusu mpe motu wana bimisi mais ezalaki inconsciemment te kasi te mais eza omoni video oyo balobi inconscient moto ayebi te bavideo bafilma ndeni Liza yo fe no boye na tie boye naosani naofilme yo mais ntango deja otelemi ozotya baboye ofungwami otourne olakisi likosikoyo etamboli mais ezalaki video inconsciemment te ozokomprendre po soki ezalaki video inconsciemment enge ezalaki tomoni Valdi omoni bafilmaka pauvre Suzy Ballon d'Or azala nini avandi na nsima boye moninga na ye aye kotala ye ndenge azobele mais aotya ye baboye akangi bafoto bakidi basuzi Ballon d'Or ayebaka te tomona bafoto esirkulaka azolia boye avandi na etoko ayebaka te mposo ayebaka ninga atya te elongi boye ozokomba sikoyo video ya Valdi so atindelaki paster to mpe atindelaki proche moko boye ya kati
ozomona mpo ezalaki conscient totika olobaki video wana eza inconscient mais ezalaki conscient mais afilmaki yango na boule te ke bapanza yango na réseaux sociaux donc c'est un peu cela donc moto afilma evandi akoza mpe moko ya bato oyo babokeli maladi oyo aza courage na kilo ya kopartage yango na réseaux sociaux sikoyo bino bozala na barando onga mpe nanga na barando nanga me ya susi mema na sinza kofongeleki likambo ekomeli valdi est ce que bozobanga te bobandi teke nga mpe ndasala barando boye soki mutu moko ya motu po bata mitema mabe bazali parce que moni video ya valdi tozokomprendre ke mitema mabe bazali mitema ekeseni lobi olali olamoki boye omilobeli teke lobi nga mpe kokomela ngai yapete so yasala mo barando Lisa, omoni elomona koki olobi eza nini omoni ntango ndeti nga ntango nalukela motu problème soit motu alukeli nga problème nga sikoyo defo na nga bateyanga na église ezaka nini linga motu abanda yo ozo comprendre linga motu abanda yo mais yo mpe ntango ozo répondre tolekisaka maloba te oyo eshokaka makasi tokokoswana na susi aye na ofinga ye oyo ekoki noluka naleka te nakota na baniveau moko naosala yango te oyo nayebi ke ekoki otikala susi nema elembo moko batali oyo tolobani akomi sintelo mo aloba nanga na olingo osala yango te ende mona bazosieni mondele toutaki omona wana bachantal bola babundaka na poto ti bakati mi josé pota mpona nini mi josé alekisaka mayele dans quel sens akenda atinda bato na kini bakende kofilme mama ya baninga inconsciemment so otalaka video wana aye na lupango ndeti nga akepa bino na kini nakei toaka na rando na liza ana lwanda nake kini na kasavubu na banji ofilme na ye bonjour mama oyebi ngai naoyeba te nga camarade aliza kwina angola mama bima na kati ya ndako na liputa na tolo oyebi kini bamapango na biso bakini yaka bien te mpo so ezalaka babien to enga toke bapoto te to enga toyeba angola te mpe atya telefone boye akosi ndeti osolola alo mama bopesanga toilette azofilme mama ya baninga afilma lopango ya baninga aleka de ya balimite yango esalaka ke bamijo se bakate puta mpo barando bachantal bola mpe bandakala est ce que de toyoka chantal bola ke azokisi asala yango te babunda baswanaka na bazosiani ya chaque jour bafinganaka mais koma ya baniveau wana te mais mi josé alexandre maeli yango mimake na bapota na baliwa ende mona bavaldi Valdi, est-ce que Valdi c'est l'émission où Nathalie a débordé? On a une émission où Nathalie a Valdi, elle est canapé. Si vous allez la manique, mais na le canana, maloba na ye, Satan koti, e manikite. Pour tout à l'heure, on va finir sous là, no chubombeli, sona zuyo. Lisa et l'obelia qui m'était ma beza. Est-ce que mutu moko okano mele ki mutema mamoni video Karim Mokonzi asalaka ofinga ma pasteur Sylvie Mapata so tali video wana okosa ke Karim asalaka na ki mutema mabe moko ya kati ozo comprendre ene tinga boye na sali video c'est pas soutien pas toi ta ki na loisir ozo comprendre je salue maman Sido maman Nganga maman Nganga le guide la sorcière babi Baksa puissance. Bon, dans la puissance, ils sont au lait, ils ont maladie d'auto dendi. Vous comprenez? Si vous avez bakani tokoki koloba na baninga, totala kamalobani tokobimi, sa malobami susu o yo bimisi onka boye. Satan a télémara partout. Ba ange Satan ba. C'est pas ton date appelle Satan. Asali. Satan ko kota ka boye susi mo pe na simulaki na bambi. Satan ta kotinga. Satan zala kana ba ange te toyeba kanini okoki koloba na muninga. Ko choke muninga tina kati ya mutema tende ko na ngai. Donc yende ozana na bahando ozana mutu mote oyo shoka. Ko na niveau ba kilo maladi. Te ngai nde siko na ba rando na ngai. So la ndeli barando na nga nyonso na bandi ko expliquer yo bato ka ne babandanga moi je suis bon hein les jeunes non dia bandanga non dia bandanga makasi abandanga po nga no sa santa buya ke ndolo ka ba fi bole ko sa bole ka Cynthia ede ki mtema mama bandio te yoka ifala lo ko pepetala azolu kata la mate ke nesko na ndenge no moko aya mari lo ka bandanga nguti Marie-Laure Bandi, ngato no salon na ida Marie-Laure te. Non salon qui na propre effort na no salon pour nga pena bimanande na. Par rapport ba fille. Ozo comprendre. Ba fabriqueuse bazalana. Abimi na musique, abimi te ke na bula le kafali, abimi ke na bul ke yepa yemba za fabriqueuse. Ozo comprendre. Siko na chronique ndeza bo so na bika te lisa da abima. Na yepi bo tene na za benga no sala be mission pona le kalisa ki mutema be ko tanga na kati. Na lukana simba bisimba pona le kalisa. Tozala ko défiler na casino longi.
camarade na biso moko etetia abela liboma na victoire. Dans quel sens? Biso to défilé to na biso na kisité. To ki na ga église ko para na camarade na biso Lord Changa. Défilé ka kitoko na on est la TV5. Donc bana ba mikie moko so défilé munde la poto. O comprendre? Master wana aza munene tailo ra suzi. Yebisanga suzi ya munene mbinga boy. Atala ti talo e mulai ndeni ko défilé nde mutamukia sate. Oh défilé te. Yes ko yo ka keto akena ko simba kisi. Aleka Lord Changa, aleka Orpanga nganga ese oza posa ni ona como défilé koleka Ornella TV5 nata como défilé koleka Lord Changa. Kisi ba pesa ki akoma liboso ya casino mamna lo ba boss chama tante mukolo casino lo mbiba yebi. Akoma liboso casino boy. Lord Joka uta ke église biso pe boto uti be église amona biso ba mo libome bandai. Abantu ganga ka Lord Changa, na défilé lo kwa Lord Changa. Liboma victoire ba zako benge liboma ya Miss vous d'accord. Ozo comprendre. Ce que oya na idole na yo, c'est normal. Koyate ke ngana sali kambo pona le ka David Wembe. Na sali kambo pona le ka David Wembe. Ote, ngana ra front. O kambo ngana pembe. Ngana la boye na cracher na David Wembe. Ouais. Bonjour. Yo no koyeba likolo na ngoso ki okay na ngo mabe. Ozo comprendre Lisa. Ngana sena ngama makambo na ngesi so na kuteno na peso mbote. So yo ndo comme ça rando motema. Yo ndo koyeba. Nga shenga rando motema ezala te. Ozo comprendre, tout ça pas Fernanda Balixie, ozo comprendre. Lisa ça rendre monter mes ates pour toi même moura. Ozo comprendre. Ba master misusu wana pe to yebi ke rendre monter mes ates un jour to sani to bongisa. Na bi so Suzy ne ma rando na so mutu mwa la muge lo bia ke ndeli yo na ba bengela watu na ba wambo. To zongi bena bwala. Na mboka so ba sakata so mikolo neza na Kongo na ba ba malaiti. Ngani ba kukate. Po yebi ke na kin nani no sa. Ngapenda bungabe nzamboye. Ngaza mwa ngala ndisaku. Foi ba nga omoni balobani omoni po okota na vie muntu osala muntu mabe fo na oconsidérer famille na ye ndoki moko ya famille na ye fo apesa permission ngana muta barando makasi pe famille na biso pesa kindoki parce que famille na biso ba africaine nyonso ba ndoki bazanga te biso pe tona ba ndoki na biso pe na famille donc tant yo olinga olongo na mwana batu makila ya batu omoni pe no ngana ngala na makila ba ngala baluba naza poisson donc pour me kangai il faut que les meilleurs luka au côté na mbujimai au côté na kisangani kuna na Équateur te luka ndio osala na mabe les gens kuingana simba kiste mais na ça protéger quoi oyepe ba kaneli yo mwana obete lelo na bimi wana pe boye bomoni ngati mena leki soit bomoni ngame moral na kachesi ezaki nzambe ngani mtabatelaka bakoko na biso ba déclarer que bana na biso mutakoboma bango te au moins a munduki bandinda beti mais soki meminga na banzela ya kokota kota nako longolela bomoni lo za sima mkongo na ngala mwa mungala c'est total longola total maya on sa caméra Suzanne mais bon c'est non les sur ngala mwa mungala so bila la kiselo za sima mkongo na ngai omona ke no koko na ngai Elizabeth shaba tika na kata msima mkongo na ngai okokate mwana mungala comme sous na émission na la station mwana mungala Nina la perle Suzy de Mar vers la station d'émission Mususu Christina Fernanda je te salue depuis Brazzaville Russie Kafomotema ya Vava Bolondo mbote na yo mon grand frère Freddy Lufungula bonjour bagi que tu peux se remonter mais surtout de personnes monter sur la hydraulique voilà Sandra Bitia en direct d'Istanbul je te salue et pourquoi pas Marius Nkossi depuis Paris mon frère à moi Marius Nkossi depuis Paris bondo que mon bondo motema ya Luanda to pesi yo mbote sikozali Achille G8 Bossa Dixon na maibuna full boss botika mwana ya savonde mabe la mère son la mère la bourgeois qui venait pilipili pilipili la général avant de continuer le sujet de Niles à mot de la fin pour un bateau ça kilo de bord la bannière maladie et puis pour la direction. Oui, ce que moi je peux dire c'est quoi et ça livre vraiment facile na mais ça on la périque n'a pas problème pour nous respecter mais les lois on la par rapport à ce qui moi nyanta banati na singa pembe pour comprendre pour na valdi donc Lisa bateau bobo que la rabat maladie boye baba retour de l'expéditeur pesali nyoka ya ye moko mais ba panza na bazonga ke belé akata na mike botala ka bisika bozo meka
lelo valbi aobika siko lobi nango ya bino ezala nini ozo comprendre totika mabe tosala malamu boyebake David abetaka Goliath mais Goliath azala munene omonto nopesa no baprincipe wana elingi kolasaka ke omoni oyo eleki nzambe aza te po nzambe so akiti mane na minitio alobike valbi prends ton lit et marche Lisa abiki siko ntango nzambe po retour ya nzambe ezo atan est ce que boyebi po ata lelo valbi bakei bazongisi basali boye ese elo te mais ntango nzambe emoko atelemaka omonaka après une année to 6 mois nga de nasala baconstant wana après une année to 6 mois toyoka elela totika mabe mwana bato mama bazolela mama baluki na potopoto tozanga mitema mpona nini asunga famille na ye so bolongoli ye na mokili po baleki na ye mama bango osuka totalaka mpe nozoto obebisa molimo mutu mobwe totala ta mipanzi na ye toyoka mawa nzamba mawa akita na vie ya badi bikisa ye onga nasengi yango wana bandeko na biso bina fine namonaki ndenge ozosoutenir ndeko na oyo ya même commune donc nzambe atika te baarnaud de nguma ata na bandenga bamystike bokota likambo oyo ye bingwe tolelelako ntango nyonso vadi aza fierté ekolo kongo bakoko batikela biso ye bingwe kota likambo ata na ndenge bakisi longola na onini wana kota ma likambo avadi oyo nasengi yango wana akota ngo Lisa Queen donc il peut na ngana oloba kaka eloko esami ndeko na biso vadi esemeke biso nyonso to bachroniqueur biso nyonso to bagent de la presse to soutenir ye ata na baprière ata na mosika mpe boye nzambe mpe ayokaka kolela ya bana bato donc tosalaka no ndeko na biso azonga bien ndenge azalaki epuis na ndimi te vadi ndenge aza na ndenge eloko bosali ye etikeli elembo na motema ata lelo oyo aoza so na confiance ya bapirité quoi aoza so na purité donc akomi kobanga motu nyonso oyo kokusa pembeni na ye donc obebisi déjà amour ambiance oyo moninga azali nango mot de la feur eza kaka keno nzambe asunga ye epuis biso bato tozosalaka mabe tozaka wana mpona kozokisa bitema baninga kobwakela baninga maladi donc totika tomeka na kotika mpo eza bien te eza mpe na litomba te tolukeli ya nzambe so moninga asali mabe efukama te mabongo na sengama na nzambe likolo na tika jugement ezali pa nzambe totika kosala jugement na propre mabongo na biso boye eza bien te vraiment eza kitoko te ezodétruire foyer na biso donc ezodétruire makambo na biso ebele kimotema mabe ki journaliste eka mpona micro caméra to nini nango to eloko nini oyo ezokokabola biso boye lelo tokomi koyiba bambonga bajournaliste na congo kuna mpe bacomédie bakomi koyiba bilamba bavevi donc tozokende wapi tozosuka nozocomprendre te so mamo ezokendnalobi ka sénateur Paul Tudilou tozomona bambonga bajournaliste na mboka ezoliama donc kimotema mabe ezozala yo ngana otoa plateau moko obetanga bakiai kimotema mabe nde tozosenga etika napomelaki te siti napesaka mbongo opesanga tozala bato vigal kiala makambo oyo moko gabriela kiala ozala kumbushisha amelanga vraimen mbongo donc atalanga moko mpe na finga mamaye bamelanga mbongo kimotema mabe totika Lisa Queen toluka nzambe nga komi nanga masuzi Suzy, comme il y a sœur Suzy. Vraiment, que les sûrement maintenant vers la fin de l'émission, Vladi, ton camarade Nanga, tu ne dois pas mettre la bacate, tu n'as pas ça la grâce. Maladie au Boleka, exactement, et aimé, tu n'as pas Boleka. Moi, Nanga, Lisa Queen, sur le Meki, dans son gagou. Neno, qui s'y a ma case, Nena, pour une spiritas, ça peut vendre. Donc, on peut saler les règles Meki. Dans ce cas, on dirait que j'ai ça. kafufu na koti wanzira kati gumu na keti ya tochi na kati kuna ndenga na bino toyeba site bofonde to comme na suka mais pasteur de Lesi a fait oui grand frère de Charles Lesi donc mes condoléances à la famille Lesi mobimba na ba proche na bango et là comment otike nga ezani ni que nous ça na Congo comment on t'a confié mais nous dans la vidéo à tes téléphone à tirer mon frère mon père ce qui me défendait ezalaka nini wana kobaka mawa te ezalaka bese Lisa Queen oyebi na sekina avant on aloba de grands réalisateurs benda na image wana Denis Lesi vraiment niveau azolela Charles Lesi kochole bemba ndeko na etoni
Ah, mon père, Charles, comment je te plairai, je ne sais pas. Comment je me fais, mon père? Mon père, Charles, laissez, mon père. J'ai bien compris ce que Denis les plaire na kati na ezani. On les la zo regretter pasteur mukuna bengara Denis les. Abenga ya lo bozo luka base na internet. Sala mona fali na héritier na déplique. Tika makambu ya Edingwe. Alobaka nini? Oh non père, c'est normal. Edingwe c'est un quelqu'un. Vous comprenez? Edingwe yebisaka yabi Denis les na pas na ngayo moko zo lukanga na ba problème. Malamu to bunda. Jour Denis les salatani. Pantola lambada eba bunda ne Edingwe. Edingwe kima bitumba. Après combien de semaines? Ya moto ya ebemba nyoka esila kasomo te. Edingwe wana ekala zaka ya lelo. Bola na teninga koma muta théâtre. Yo kilo lukele makambo. Apo lelo simbi video zolela. Azolela na kati ba pekisa kange kwa pasteur. Bona Edingwe mutalie yana. Edingwe ningisi kaka. Yo ebite, aningisi Denis les. Ba be sinta kufanya problematique. Aningisi kaka cheka boy. Yo za kesha. Oh. Yo za kata Edingwe kisa. Mimi bola na internet teninge kete. Oh. Denis azol nga kwa mnangeza ke Denis azol la azete nini video. Kasi te azole la bino bomoni azole. Kasi moi te eza aventure te bon moi te que Kofi bimisa miliyo. Est-ce que mais Denis les sabio te ka bimisi mutoki. Olela na kati nga on expliquer bien za kati Denis les. E boy nete. On regretter. On a nini na tout moi ki bato mula raté. Les appuis, le comme si on a dit Denis les as un pasteur. Comment ça fait-il un pasteur au côté de Nanganga? Kaché. Vous mettez à quoi expliquer? Non, comprendre. Denis les pasteur. Ce que pasteur d'abord au big is a biso bateau. Net et dit on dans un pour abon la thème faut pasteur. Até parce que comment ça fait-il pasteur yo côté rando na mutabaki singanga comme il y a des pasteurs à Facebook église et boufa. Oh. Ah, maman. Na Facebook bon terre bandimito ya comment ça l'émission comment la baisse bon moi ne voilà mon fali ba ouais mais jour on a la analyste quoi c'est comme mutakufi bon pour faire les motos grand frère na yondo zolela mais comme je ne sais pas comment te pleurer pasteur ah bah c'est mon toki pour na nini quand on luka ba vie mon internet moi bébé ça bato to condamner la ma début donc to sukiwe vraiment mama Denis les na bona ko to makasi pono yo lo ba mate ba champion ma boroto mo bana ba mboto no lo ba bomba ya edi donc ke moi ko mais ngana côté na ngaka ya edi Denis les tika ko ba ndo la kate sala ngona ba biso kenda na obi e kuna e bemba nyoka ta ba biso nyoka ye lo bamba ye no bamba te nyoka yo ba mususu yo monite ka ya edi ata poso moto na ngenge mungala lesusu vena nzuka te susi ko ndoki nzuka te ba bien te nzuka na ndenga makamba nzuka te aza vraiment tikotaki mote kari mokonza mekaka nakazulu mpenzi apoya ka zonga muntu azonga shika isko bongo pasteur ozo banga te ozo ke oza ta pasteur mo ya nguya oza no pasteur ya internet ozo meka muntu o déjà sala bikamus yebi combien de pasteurs parce que nous avons de pas yebi ayebi bango c'est belé oh c'est belé edi ko le baye mo ba kenda ye Denis les akata yende aboyana ko pese makamba ya comment oh bon comprendre tout ça na Charles les mes condoléances aninga te kona suka émission na biso sinta ko fonga mo tafa. Ce que je peux dire, toi, on a pas tellement à Kinshasa, au Congo, si la Ivoirienne, au Congo, donc Kinshasa, toi, on a pas tellement belé. Et n'a pas mal, c'est le sous ça. Feliz anniversaire, Maman Denise Chilombo, Motema Fati Béton, anniversaire né de l'homme de la fin dans un Suzy bonne guérison. De biso vali tambo donc nzambe apesa ye makasi asunga ye matala mabe na ete nzambe alingisa ye nga nasengeli ka bolimbisa
pas nzambe mana nzambe za likolo na ye peu consolation ezalaka epa na ye donc biso mpe awa tosoutenir ye na mosika ta quelque chose financièrement moralement donc physiquement makambo nyonso tosoutenir ye mpo azonga vraiment oyo azalaki esala biso esengo même tomboyi ndeka mabe ezala liwa eza mosika na ye mpo moto déjà mikaki ezalaki mpenza ya liwa mais biso tosambelaka liwa eza mosika toboyi kolela na presse toboyi mpenza kolela toboyi ma ya biso ekita donc moi la fin eza vraiment ma bonne guérison mon frère nanga Valdi Tambe. Voilà, Valdi Tambe, bonne guérison. King Solova, yebisela biso penda ba boss Abedachou, le patron le plus frais, le patron de Sokin, le patron de Rotana, le patron de Kin Plaza, l'homme qui souffre de l'obésité financière. Que tous na presse, tous na presse qui Kinshasa pour l'interruption Valdi Tambe. Vraiment ceux qui a soutenir biso naka ona ndenga amener ça pour soutenir biso et ça bien pour la loi na a le la to koya. Torasuna mambongo te ba patron ba sala su tika la Paulo du Santos guerrier comment on la charge na biso nyonso to boy su charger ba Valdi donc yebisaka ka boss Abedachou kuna na Congo aso biso charge ya Valdi Tambe o sala penza bien spirituellement sera au côté poser mama milimo basala nzambe ke na spirituel mais physiquement on a pas ça on est la maille on a pas cette corps on a pas cette longue sous au sala biso bien je remercie bino so bato bozalaki na ligne pour la biso la pesi bino so mote na remercier réalisateur na biso tozane lelo mayala na boss nte ko pesa mote na Casa MN Pro Kofi le boss depuis Brésil na São Paulo na pesi bala na Brésil mote na Peya na Braz voilà mboka na ngai na Pedro Segundu maman jolie staff na biso esika tovanda na pesi vraiment mote na pesi mote na Blondine Tamba oye à l'omoni ba Brésil akenda na yo vanda na Paris na pesi bana sa Brésil mote so na pesi mote na William Sangote la kisika na tangi bana ya Brésil te na pesi mote kala mingi te tombeka tourna pe Mikela oyo ndeka ezalaka toyebi ke ba Kofi déjà place ezali tokomela kuna tokomela pe ba place bisika na pe na komelaka osala pe l'autre côté to comme la fin émission na biso to de video mingi. On se dit au revoir. Bye. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Lisa Queen TV. Bayoka Douleur, parole de bien affilée.